civa cimetière batika ngo salité et singa passe makasi na bamboka bande ko bazola na bamboka ezalaki mutakufi simangonga abani ko monana sango boko yebisa sango sango ka yo lobakete il faut to kangai bakenda ba chaîne na kata cimetière bakangi ba chaîne wa batie bitabe mutwana mwa monana su ezate a passe joka mutwana tia banaye ko ya ezalaki na message fala pesa bino na kata libota mais bino boko ko trahir yé pa ya sango ba sango ba nyoko libiso oui salamaka na 1920 ya on pe uti ko salama na ndeko oyo corona corona e uti na couronne couronne ezali pouvoir bokonzi bokonzi ya bayindo ezali koya bokonzi afumuki mango ezoya nde bongo ebandeli na ko beta mindele pone ya kokokisa mana 2021 de 2021 ezali année ya kobanda musala ya fumuki mango donc musala siko fumuki mango oya yela nde ninge banda na kata mabele ya Congo peko epandana na Afrique mobimba na rapide na rappeler batu nzambe oya keli di kolona c akoki ko salate milimo misusu ebangisaka batu milimo misusu elamusaka batu tozui président oya uti ko auta ko longwa François Mitterrand ni Sarkozy tango azui pouvoir na France akena tombe akena tombe ya De Gaulle akena ko salani na tombe De Gaulle parce que De Gaulle azalaki président ya France. Il n'est pas commis présent en France. Il faut avoir soutien spirituel. Il y a des gols. Pour les Israéliens, ils ont dit qu'ils avaient un ancêtre dans leur pays. Ils ont un ancêtre dans leur pays. Tant que vous êtes en Égypte, tant que vous êtes en Égypte, tant que vous êtes en Égypte, si vous êtes en Égypte, vous êtes en Égypte, vous êtes en Égypte. Il y a Joseph. Si vous êtes en Égypte, vous êtes en Égypte. Ok? Bah, Indo, bah, vous êtes en Égypte, vous êtes en politicien dans Bango Moko. Donc, c'est une guérison de la indépendance physique pour nous faire faciliter notre homme spirituel qui est vrai. Parce que si nous avons 10 000 hommes spirituels, nous avons vrai parce que la politique est déjà salée. Nous avons des gens qui ont été en train de se faire. Nous avons des gens qui ont été belges. Nous avons libéré. Ba koko na biso oyo ba beji ba nyoko ba nyoko ba nyoko ba nyoko la nde tango tango sikoyo ba esprit na bango e yi e komi libéré e ko kuta bola na malamu e ko kuta ba africain e ko kuta ba congolais na boumbu e pa e kaka ba beji nde ba esprit lobi ah mi ba tuba nyoko libiso ba beji mi no ti lelo bo sakaka na souffrance oyo e ba ke soko lata bato ba uta ki match ya Mikado na Veklem. Doko la ni bayoka na kite na entraîner en plus Kasavubu a pesa discours mais c'est petit boya ki kandawana. Ya ngona osenga na bandeko ba silika kate parce que osiliki moli me kota ka. Kandawana ne be esprit wana. Yemba mo e yemba mo elati elati si. Ba sala ki pejest mo a bien ba profiter oui. Ba kota na kanda. Oui, elati elati siko bango elati sike mundela za mutu mabe pa ina biso ba yinde fasa la nini. Akini. Donc bande ko balandi émission les savants mbote na bino partout oyo bozali obo mesana ko landa biso na bokebi obo mesana vraiment ko pesa confiance na mai o to linga ko bi mesela bino poete biso na bino to meka ko comprendre mikambo yango hein oyo utu wapi nani aina ngonda na linga sembola yango awa na émission les savants ezalinga bino ndeko Jean Simakesa oyazali boye na présentation ya mokolo mwalelo lelo oyo nakutani susu boye na ngunza manoka pona kosola na ye sije moko importe aussi capital bande ko bele oyo bazwaka ngo na motuya kuna nde tokendaka kotala bande ko na biso oyo batika biso alors tokendaka ka juste pona kosala ba nettoyage na cimetière to tokendaka ka juste kotala bango ko bomisa cimetière to ezalaka na ba secret moko spirituel to ba secret moko boyo oyo ebatama na kati kuna yango ni masolo oyo
toko solola yango na ngunza manoka awa partout bozali bandeko ya Bunia okatanga bandeko oya Ituri ba papa Simon kuna place bozali ba mbote na bino ya mingi bozo atana bino ebandeli tisuka ya emission boeba nini oye kobima awa mbote na ngunza matondo mingi ndeko makesa boni na kati nitumba kimezali. Ok, etumba yango, etumba nini? Etumba ya lobiko ya baindo. Ah. Loki etumba oyo mfumo kimbangu. Mm. Abundaka, nde yango biso tozo bimisa yango, ipa ya batu ba mona, tina ya mfumo kimbangu, na kati na biso baindo. Merci beaucoup, tina ya mfumo kimbangu. Alors, lelo oto zako so la sije moko important aussi, très capital, ya komo na ete bandeko bele bakindaka na cimetière, kokutana bandeko na bango kosala mwa nettoyage ko visiter batom mususu ebe bandenge awa na Afrika ezalaka ton awa na Congo omona batom mususu bukana bukana nango babakisa bandeko mususu mwa pe bamona bandeko na bango ezalite alors importance nango ezalaka nini matondo mingi ndeko makesa na banzi mama ya likambo na biso to sije na biso ezali penza malamu mingi po ete esunga bandeko bazali kolanda voilà. Pe esunga bandeko na biso oyo bazonga doki oyo bakufa ngana lobami kozonga oyo bazonga na mokila molimo parce que mingi tokendaka na basinete kasi toye bakate tokendaka kosala nini okay. Eza penza nini obiso kena kozwa kana basinete mususu oloba tokene kozwa nini ba mususu ba masole beta beta mwebele. Mm. Ba soa bi cimetière eza kindoki. Eza mabe. Ah oui. Fétiche sala mana cimetière, nyonso mabe sala mana cimetière. Na komeka mwa muke ko la musa makanisa batu na likambo oyo. Mm. Nzambe oya keli di kolona C. Akokite ko sala milimo misusu ebangisaka batu pe milimo misusu elingaka batu. Na rapele batu. Nzambe oya keli di kolona C. Akoki ko salate milimo misusu ebangisaka batu milimo misusu elamusaka batu akotsala kutu milimo oyo ko kosunga mutu pona mutu alonga na mission oyo ye atindiye enanu esengeli batu baye baboye to utaka na mukila molimo to eko bota soki pe to vivre tant to kufa ka to zonga ka na mukila molimo. Donc place auto utaka. Place to utaka. Place auto utaka tozonga rango te tozala ma quelque part. Ngape na kina na ngakuna te. Ningeta. Yeah. Esika to utaka. Soki to ye kubotama. Mm. Tango pe to kufa ka tozonga ke sika to utaka. Parce que sika to utaka ne sika ba mission nyonso ezali auto yelaka. Mutu nyonso azana mission na ye wa yeli na kata mukili oyo. Okay. Mutu nyonso. Donc sona bi mutu emso bo suka ka na batu. Okay. Na ebwele. Na kitekwa. Mm. Na ngungi. Na donc nati unionso ezana mission nango oyo Nzambe apesa yango pona ekokisa kozala na ye donc ngo bake soki sosa sokokisa kozala na ye ndeke pe sokokisa kozala na ye manga pe sokokisa kozala na yango bibole pe bakokisa kozala na bango biso pe batoto sokokisa kozala na biso voilà. Siko soki ofandi na mokili tangu na yo oyo salaki ekoki ndoko tika musunyango ozongi na mukina molimo. Donc mosuni yango tolobi nzoto. Mm. Papa na mama baza ba artisan ya nzoto. Mm. Baza ba tailleur ya nzoto. Basali nzoto. Mais molimo ezo ute pa ya tata mokili. Uti na mukina molimo, nde tata mokili atingi yango e ya kobota mana libota wana voilà. Pona ekokisa mission oyo Nzambe atindeli ye. Mm-hmm. Yango moni bakoko na biso balobaka tobotaka mwana kasi tobotaka molimo te. Et moutemate. Okay. Le bon baloba moutemate. Mais il y a le baké, babota ka moana, kasi babota ka molimo te. Po te molimo, ne ou ta ke pa ya tata mo, ke li pa ya Nzambe. Donc il y a le baké, Nzambe tango atindi moutou na kata mokila mousouni. Moutoye, bino baboti, bo salika ka nzoto. Oyo ya eko lata. Nzoto wana moute ou fer vivre ye, na tan o ya ko vivre na mokili soki a kokisi. Ma e o ya yaki, to a kokisi te. Ako zonga na mukila molimo sika ya utaki atikeli bino siko yo nzoto na ye nzoto na ye po ezali elembo na ye apprent na ye o ezolakisake avivaka azalaka na mukili siko na kati ya nzoto wana nde esike bombi mabomba mi ya mukila molimo esika atikeli bino nzoto wana nde bombi mabomba mi ya mukila molimo
na kokende mingi na ba exemple na bandaki ça pour na batu ba comprendre nini tozali koloba awa. OK, parce que connaissance ya bayindo eza musika, eza musika na connaissance spirituelle ba koko na biso bazalaka na yango omoni, parce que esengeli mutu ayebeloko mutu ndeko oyo ya yoto papa na yo oyo aboki yo akolisi yo asungi yo alesi yo atangisi yo akolisi yo okomi pe mutu okomi directeur okomi président de la république okomi ministre okomi magistrat okomi docteur okomi mécanicien okomi électricien donc na domaine nyonso même il cordonnier isa musala sikoyo tangu oyo papa wana akufi ake na mukila molimo lokola azalaki na souci na yo obela akose sacrifier pona yo otanga azakose sacrifier pona yo akokaki même koyiba to kosala mabemo ko pona yokola si otanga zongi na mukila molimo na molimo molimo ezali illimité illimité donc le baké muto azali na muto azali na ipen voilà biso to za awa na molimo ozomona à la fois ipen à la fois awa voilà. Mais muto azana physique pona mona ipen ifakende akomona kaka ipen na makanisi donc soko fandi sika yo fandi o kanisi ndo kanisi ipen o moni pe ipen ici eza spirituel moni ezo la kisayo et que makanisi wana ezali ezali infini eza na sukate voilà. Ya ngomo esi ko fandi o kanisi ipen esi ko fandi o kanisi ndaku esi ko fandi o kanisi esi ka mugo bo kendaki do tango zo kanisa ozo mona yango pe na makanisi okay. Donc na molimo pe zani wana mutu soka zongi na mukila molimo akomona na biso tozali vivant akomona na mai oyo ko sala mila yo lobi to lobi kuna ya komona yango moni metango zalaki na musuni abanaika komona o ya zo pesa yo yango ya zo mona sikoyo libomba miezani place wana papa oya banaye kosunga yo papa oya bokolaki yo papa oya salisaki yo siko papa wana akufi azongi na mokila molimo yebongo mieke soki na musuni tango banaye kosalisa yo eke abanaye kokoka te na makamu su kosalisa yo tango azongi na mokila molimo azana facilité kokoka ya kokoka likambo wana parce que azomona na lobi na yo. Oh, donc a kosa la intervention moko boye. Akoki kosa la intervention moko boye pai na yo, po eta zo mona lobi na yo. Yango mingi na bandako. Ba wei ba bujakate. Te mingi na bandako. Mingi na intervention. Matondo, mingi na bandako ba viva experience ango. Alali na butu, aloti koko na ye. Aloti noko na ye, ayoki tata leki na ye. Aye epa na ye, ayebisi kende place boye. Zo eloko boye kosunga yo. Akepe lobi na tongo la moko kepe sikango. Ozi eloko wana. Me patata mwasi na yoto noko na yoto koko na yoto wana kufa. Siko neni ya yako yibisa yoke ne plasi mwuzo eloko. Me wane za milimo mabe non. Parce que biso kilture Kongo to Afrikan. Toko mako zwa yango na ba jar mwoko boye. Matondo mingi. Batu oyo bate le premier. Lengi na biso te toko vivre na yango. Matondo. Batu oyo bate le premier outi. Toki na kuzo na relation na ba mor. Iza kalandire romain to kalandire africain na base iza kalandire romain iza mindele ne bati yango siko pona ni ba ko tia mukolo wana ce qui tineza parce que bango moko to zui président o auti ko o auta ko longwa François Mitterrand ni Sarkozy tango zui pouvoir na France a ken na tombe ya de Gaulle a ken na ko sala ni na tombe de Gaulle parce que de Gaulle azalaki président ya France. Il est pas commis président na France. Il faut un soutien spirituel. Il y a de Gaulle. Jésus a ken na Mont Tabor. Mont Tabor est à codé. Mont Tabor est à cimetière. Mais à codé. Cimetière en DNA. C'est là tata maké ça te expliquer bino. Té nga ba ba kombo na tonga yo kango photo ki na ma le ma. Matondo. Mont Tabor est à li codé. Tala tango Jésus a ken na Mont Tabor. Ake ko sambela. Tanga o sambela, ba disciple ba tikala ki mo musika, ba moni Eli na Moïse. Olandi, ba moni Eli na Moïse. Siko, Jésus, par rapport ya génération, ya Eli na Moïse, Eli déjà ba koufa.
Moïse avait déjà koufa. Parce que moni bango, baye ko loba nini. Donc Jésus a keko belé la ba koko na ye. Na musala o ya eko sala. Bango pe baye ko soutenir ye. Na musala yango. Siko ba disciple sika bazaki ba fungoli bango misa molimo. OK. Ne ba moni ba ange wana ba moni milimo wana. Eli na Moïse. Ah, munza pardon, ngai koti wana na ebite ba ndeko esali bino ndenge nini. Mo makele mo koti wana. Tuzo mo ba éclaircissement. Yo tel ici biso, hein, ba ndeko ba ila biso civilisation. Ba ebisi biso ete Jésus a kenda ki na ngomba bu a moni ba wey to robenga ba wey ba yebo ko renforcer na renforcement wana ne pesa ki Jésus makasi ba lobi ke ba yaki ko lendisa ye mais biso awa na culture na biso to ko ko kende te parce que tozana ba milimo ya mabe donc ezalo ko la tant okuta na muto akufa eza milimo mabe matondo eh biso to kwa ya matondo matondo na komema bino kaka na exemple za naturel pour nos beaux sosos là bande ko pe ba soso ni sika bazali kolana. OK, nzete n'importe quelle entité tanga zo bota abota kamulai abimisi ba makasa nae uzolanda sima nango aboti mbuma mais loko zo sala ke nzete a évolué a vivre eza misisa. Misisa ya ntete, mouté so sa la ke ntete a vivre. Ntoka misisa, e mouna na gate, za na sa mabele. Mais tron, ya ntete, e zo mouna na. Nde, e zo la kisa, e sika oyo bilei, o misisa zali ko luka, e zo leke la na tron, ponye kene ko mema ntete, bota makasa, pe, e bota mbuma. Okay. Siko misisa wana, nde ba koko na biso. Ba zala rape na mabele. Omoni, siko yo contact ya tron na misisa ndi mtu yo sala ntete yo kende kobota izande ngi pinga na yo to sabwe ba oyo ba lekela yo liboso ba koko na yo ba boti papa na bino ba papa na bino ba boti bino soki ba moni ba ni ba mona koko na yo ba mona parti na yo soko tuninga nzeta liboso ya manga ezalaka wapi ekufa mais manga ezo ke insister parce que soko tali omoni manga so omoni manga c'est que nzete oya manga ozo mona e kokani kaka na nzeta liboso njaba kelaka appartient nini appartient misisa wana. Okay. Siko misisa ngo nde ba koko na biso siko yo ba koko na biso siko bazalaka mayele ndenge nini manga ezo bota so imanga bote sisi ko bota ko sisa yango sisi ko bota akoisi makasa makasa wana o ya koisi bakoko bakuya batimoli penea ya ntete bazongisi makasa wana na sia mabele penea ya ntete bazipi mabele oh yo ndongo lo banabiso boye bayaka kawana to mona ngo te ngana zo lo baba koko kala ndenge bavivaki na o mema yo na nature pour no comprendre les relations ni nezalaka entre biso na bakufi très bien parce que biso nyo toza soudé na nature. OK, tiko na o mema bino pour na bo comprendre nature na ite na bantete relation azalaka na yango nyama pe ne teni na ye relation za lakana opona oya ko rejoindre biso pona ko lobete ko kende na ba cimetière za mabe milimo muyima mabe isala ka bwisala ka bwisala yaona ngana expliquer yo très bien il faut to kota na natif pour no comprendre donc na o mema yo ndenge ba koko batanga ka natif omoni parce ba koko batanga ka boy sans azali ko bima sans asoka bandi ko bima azana ni croissant pona ke ne ko bunga ifasa la 28 jours. Soka bungi likolo 28 jours, 3 jours wana azomona na te sima 3 jours a botani. Nde abime lisusu, abzongi susika. Nde yango esali cycle ya ba mama. Nde bakoko batanga ka yango na nati. Nde soki bakoko niso za mayele, poti bakotaka na nati. Biso mundela ye aboyisi biso nati, ameme biso natire na ye, ebomi natire na biso. Yango moni ozo okoka te ko comprendre o na kwa ko explique. Yango na keyo na natire, poti omona kano yango. No comprendre ka ngote pona to comprendre si koningi na tinga biso sala ka ndo comprendre na ba kufi na biso sika bazali nzete ndenga zo bota soka boti ya binsi makasa sima ko binsa makasa binsi mbuma metanga binsi mbuma mbumesili pona ke ne ko binsa sou deze mbuma a osala réagir a ko kweisa makasa na enyo so wana o ebota ka mbuma wana o esilaki tango kweyi ba koko batangi ba bia c'est qu'il y a zolo kwa sibeti na koisi makasa. Abazui makasa wala nyoso. Ba yeba timo libulu pene ya ntete ba kundi yango. Ba zongi si mabele. E pesi su ntete fime. Année prochaine,
et boti ni sous malam parce que bah négliger ma casse koya ki wana te. OK. Olandi matodo. Biso sikoyo. Batu. Tant ou yo zala ki vivant. Ozala ki malam ou sunga ki osalisa ki famille. Tant ou koufi ba ko kite ko néglige kor na yo. Nenye moko ba koko ba néglige ki ma kasa ntete te. Olandi ba ko kite te ko néglige kor na yo. Yango ba sale la ki yango bikinda, cimetière. Pona ba ki na kotaka ba njoto na biso. Una. Ba chef nyonso, ba chef koutimi, ba chef ba village, ba chef nyonso ba zale ko kamba na royaume Congo na tango wana. Soki ba koeli problème. Bako kende, misika simetye ya roi oyo ya kitani la ki azali, ake koloba problem ina ye. Tanga ke loba problem, kola roi wana na mokila molimo, azali, azali na soukate. Azali na soukate, do ako pesa ye solution, spirituellement, desi manan wako mouna makanisimo yele pon li kamwana, ape si solution li kamwana, nchowa mouta sungiye, o azonga na mokila molimo. Nesiko, tango mindele ba ye ba katimiso relation wana. Sko bakata ki yango neni ni baye bisa baye bisi biso bokata yango baye bisi biso parole oyo tolobaka bible ya balobi bokata ba lion wana ya famille donc soki ndeko akufi akufi na yake libela donc kozonga lisusu te donc bosa nae alors le lo oyo zoyi bisa biso ke non to tozala na relation na ba mort ndeko makesa bakangaka mutu na eloko ye moko ayibi il faut comprendre boy. Bible le même sur quatre relations à bateau au koufi. Hein? Mais na kata Bible on ba bi Jésus tant akufa ko la musaba mort. Akina ko la musaba mort ndenge. Ye mu mort so akufa koufi so ye kina na musaba. Azana nguya ne musu. Ya! Ti ba bomba. Ko lo bate nguya. Ti vie ezali après la mort. Parce que to uta kana monde spirituel to botami si ma to zongi. Eza lokola ndeko makesa za na posa ki ne ko fanda na kata mai. Ba il faut ba il faut la te lamba ya mai. Yon ba sali sous-marin. Ba sali lamba, ya mai. Do ilamba ne kokani na mbisi. Soko late lamba, ngondo koti na mai. Soko late angote, oko koufa. Non mbisi, mwa mwona étranger, te amon. Te amon étranger, te, mais pour nous vivre, parce que, tu zali na, trois états de la matière. Okay. Tu zali na état solide, tu zali na état gazé, tu zali na état liquide. Biso ba tu zo vivre na état gazé. Do ne tu zali na mokili ao. Vidéo ngana yo tozali nango o tozo mona vidi za vidi te za mo pepe ndi mutiza na katikati na biso très bien siko so oké pene ya mai o tali na kata mai o mona mbisi mbisa so a otambola na kata mai ndenge mbisa so tambola na kata mai mbisa so mona ba vidi siko yo o mona mai soko koti o otambola te parce que ye zali mabele mukili na ye avo tambola ndi ba sali elamba ya ba bendi suma il faut lata yango e memi na osije na libanda au menyango na mukongo ndo koti na kata mai okay ko vivre na kata mai ndee mon pe tata mon keli pona oya na kata mukili ndee asali papa na mama e asali lamba mulimu ye elate lamba ya mozo loba soko silisi otike lamba ngo zongi ndee mon pe basali bilamba o tozo lato na moni so na lati o lobi kuna okuta na elamba mususu lobi kuna okuta na elamba mususu ningo loba elamba o yo kutinga iso lo monye le mom so obosa na ngate oye baka o azangunza manoka ndee mon pe misuni o tozalaka. Voilà, merci na yongunza manoka. Alors ba valeur nini o biso to zalana yango. Yango siko to zo kene parce qu'il faut na ni ba tu va comprendre. Parce que ce qui ba tu va comprendre te ba ko qualifier nga nde mona ba fétiche. Okay. Parce que munde la bébé sa conscience na biso bongo. Mais ndengo zo kene bongo te service da fétiche parce que ben katation ba tu ba kenda ko sala. Na kintu ko ngomona we mutu po azo lupemba. Il faut que non na cimetière alali. Après nini nini ya mwana cimetière ezana valeur moko spirituel démoniaque. Ki ato benga ngo spirituel moko po oyo e ko sunga bandeko. Ndeko makesa. Nazana posa bolungu lelo ko moko na kati. Papa oyo aboti yo. Papa aboti ndeko na biso zo tala. Papa on a akufi asunga yo koli akufi ke ko kunde mukolo ke no kunde oleli otangisima ya miso souci ya miso sali insemo no zoliate pona siko yo sima mikolo o ke no ko visiter papa siko tanjo to na ye ozo benga o demoniaque te ezanjo to moiza cher ya yo pona ni bana israeli bazali ko kumba banzoto ya bansetre na bango ba kumba banzoto ba sentre na bango tangu bazalaka na Egypte tangu babimaka na Egypte god yona bazako tambola na ngwe zaki ntota nani ya Joseph tuko batambola na opwa yango za demoniaque ozomona te
Hey, relation est ali. Il y a un ami mimino pour nous comprendre les malades, mais si ça est une entité. Ce que l'objet, c'est que dès que nous avons une relation, nous avons une relation avec les alarmes. Nous avons une relation avec les relations. Nous avons une relation avec les gens. Nous avons une relation avec les gens. Nous avons une colonisation. Nous avons une relation avec les gens. Nous avons bakati yo relation mais yé moko mundele na poto dans la cimetière na et tala sigo yé moko cimetière na yi au mona cimetière mais propre bato bazo sala kuna to futa bango président français na peso exemple soza na image wana lukango Sarkozy akenda na tombe ya De Gaulle bango bata bandoki siko akenda ko sala na tombe ya De Gaulle donc c'est que moko eza détenir pas mundele o lo bango te pas na biso donc biso siko ba yindo tozo kota kaka na ilikanisa lo bakaka ke laisser les morts enterrer les morts laisser les morts nde yango ezo sala nini conséquence ces anini conséquence ces abui ndete oyo bakati trompe nango e kangam na misisa ndete en soke ko e koyi soko le ki mois 2 3 jours to une semaine o kuta ndete na sa ni e kauki mais ndete oyo eza na soudé na misisa nango ndete na mutu wa bota mbuma chaque jour. Biso ba yindo ba kata biso relation na ba koko na biso yango muna afrique moye matezati soki tozongi si relation na misisa na biso ba koko wana voilà. Do muna afrique mati yango esala ka boye koko na yo asali kwanga koko na asali mafuta koko na asali biloko nyoso oya sali ebi ke kwanga banda ba sala ngoti lelo kwanga changeate umoni to ko expliquer nous makamu mo ebele pour la compréhension. Koko na yo asali kwanga. Koko na yo asali mafuta mbila. Koko na yo asali nzamba. Siko koko ayebaka ndeni na kati ya mbila. Iza na mayi moko wani za na kati kobo na nzamba. Siki koko wana akota ka contact na mbila. Koko wana akota contact na mbila. Ne mbila a livré secret et pa ina ye. Ke soko zwinga otobolinga o mona maye kobima mayi wana eza masanga bo melango masanga lokumu ozola na soko koko wana aza geni parce que a découvrir nzamba na katambila voilà soko koko wana akufa azongi na mukila molimu nzamba ti lelo salani e continue kobima tant nzamba ezo continue kobima directement il faut comprendre que ce que koko wana za viva parce que Eva Mutu, ce qui est souki bongo, c'est que Mutu a na boloko na mukila molimo. Mais ngunza elo moto mona a na mboka na biso journée ya ba martyr. Mm. Journée na to célébrer ngo. Mais ezalaka na liaison mon côté, ezana relation mon côté. Journée ba martyr ele ka kaka boye mais or ba martyr wana ba invoka ka eloko moko mutu ya na mukolo wana. Ah, siko boko mina likanisinanga. Pona nini ba le kaka on ngona parce que bazana notion colonialiste. Omoni? Mm. Bazana notion colonialiste que laisser les morts enterrer les morts. Ne kufa na biso yango wana. Et sengeli na mboka na biso ba feta kakutu le 4 janvier makasi ke le 30 juin. Parce que loko bota ki le 30 juin za le 4 janvier. Deuxième chose tata Kimbangu aye tu invoques à Kaete. Il y a un lobby. Fumu Kimbangu, des bases, cause. Il y a Baïndo. Donc, Mouindo, ce qui est parce que il y a un tapis qui est un zombie. Donc, père indépendance, Moubi qui est Baïndo, Voulouzi, Deye. Si vous avez un aïe, Fumu Kimbangu a un zombie qui est un zombie. A si vous avez un lamoussa, Matono, on a 51. A Kei, vous libérez. Ba esclave ba koko na biso milimo ya ba koko na biso oye kangama ki na monde spirituel nde milimo wana okola batu bakangaka bango ezalaka mindele bakangaka bango ndenge nini matondo mingi polo baka yango matondo mingi tata Kimbangu akofi na 51 le 12 octobre matondo la ikutu na 59 le 4 janvier nevante chiffre nef ils ont significatif pour na Fumu Kimbangu chiffre 1 tu peux expliquer comment on mais chiffre 9 est significatif pour la Fumu Kimbangu. Tant que c'est yo Fumu Kimbangu a zongi na mokila molimo. Au moment où on a mis sur le bas, esclavagisme. Dès qu'on a un esclavagisme, c'est spirituel et physique. Tant que on a un esclavagisme, c'est yo c'est que molimo n'a pas, ils ont un esclavagisme. Mouto a zongi na mokila yo a commis supérieur na yo. Tant que on a un
okay, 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 prisonnier pas na aide spirituelle na bango ya boye mutu wana. Donc ndeti biso na Afrique ah. Ba Belge ba coloniser biso. To komi ba wumbu ya ba Belge. OK. Physiquement comme spirituellement. Soko kufi okay na monde spirituel ya ba Belge. Moni ndé yango esala kabouyi. Oko kende na cimetière pour na kobele la koko na yo. Tata leki na noko na yo. Eza pasi pour na ayano la yo parce que aza na boloko spirituellement ndenge oyo midele ba koti sila biso colonisation. Ozolanda. Tandis que okay pa mundele makamuna enyo so zo mata parce que bon bazana religion na bon bazana makamuna ba onyo so ya bango de ceux qui mais c'est Samsung ou asala ki Samsung akufi azongi na mukila molimo akeko inspiré na bato batikali na Evre na ye ndeni ba ko modifier Samsung donc Samsung ils ont changé ba modèle parce que ou azongi na mukila molimo atako ko alimenter ba yebaza na physique mais par rapport au biso soko zongi na mokila moni ba ebiso laisser les morts enterrer les morts. Okay, soko luka koko na yote, okay, soko consilité yete parce que ebi déjà koufan. Toka rien. Ba komi pe retour interdit. Toka rien, il faut ko consilité. Toke malema. Il faut ko consilité ba koufi. Ezal ko na ntete o ya zana misisa na ye. Azalaka tout le temps connecté na misisa na ye on tete ki ne ko bota mbuma. Mbwa aza connecté na ba mbwa o ba zonga na mokila molimo. Soso aza connecté. Donc et ça la mata soso. Ingeta. Il y a quand même abe donc bana méchant na biso tondé. Mutu azali mokonzi ya bikelamu nyonso. Mutu aza na centre. Omoni na ta o tozali. Na ta o tozali biso ba yindo. Même biso so l'équipe biso na mayele. Na ta o tozali ndeko makese. C'est-à-dire que non so so l'équipe mutu na mayele. Na ta o yo ba yindo ba ole kana. Na ta o ba yindo ba ole kana souffrance. So so l'équipe biso na mayele. OK. Na ko expliquer mi donc clair pour nous comprendre que so so l'équipe na mayele. To kota kote wana po eza clé. Ya mfumugimbangu kote wana ya ba martir wana éclaircir biso bien akina libéré bako matondo mingi tant mfumukimanga zongi na mokila molimo eloko ekanga ki fumukimanga za ki politique holandi parce que fumukimanga ayi pona ko libérer l'homme noir politique ya ba belge ni ba kanga kai ba té na prison liké ba yindo ba kubika te soki bazui ba politicien na bango moko donc sengeli to ba yindo bazwa independance physique pour ne pas sa facilité na ba homme spirituel oyo bazoya ba évré OK parce que si noté to kotinda ta 10,000 hommes spirituels ba ko évré te parce que politique mondele déjà sa ligne akanga yango desika ofu mukimanga kenda ki sikoyo na mokila molimo ya ba belge ko libérer ba koko na biso oyo ba belge ba nyoka ndetango tango sikoyo ba esprit na bango ekomi libérer ekokuta bola na malamu ekokuta ba africain ekokuta ba congolais na boumbu et pa ekaka ba belge ne ba esprit mi bato ba nyoko limiso ba belge mino ti lelo bo sakaka na souffrance oyo ba kesu ko lata bato ba uta ki match ya mikado na veclen dokola ni ba yo kana kite na entraîner en plus kasavubu apesa discours mais c'est petit boya ki kanda wana yango na osenga na bandeko ba silika kate parce que osiliki moli me kotaka kanda wana ne be esprit wana yemba mo elati elati si pas ça la ki geste moi bien ba profiter oui. Pa kota na kanda oui elati chiko bango elati sike mundela za mutu mabe pa ina biso ba yi de face à la nini akini donc ba yi na kanda na libération fumukimanga sala makambo ebele ebele na ebele bele biso ne ba homme spirituel tu ko expliquer ngo OK omoni yango mo na zo expliquer bongo. Très bien. Merci nayo Ngunza Manoka to comme na suka lelo oyo toza ko kene déjà na horizon 2021 wapi o ezali bongo ministère debi ya ministère ya papa Simon Kimbangu lelo kombo na yeso ke za ko mata boye parce que abanda ki makamu moko boye mokolo wana alors na 21 wana le 6 avril lelo oyo toza ko koma déjà na 21 pona to pesa valeur na likambo wana yo prepare ngo ndenge nini alors ngunza manoka boza ko atende 2021 ndenge nini matondo mingi 2021 ezali 100 ans ya fumukimbangu to tikoleka toza deja na 2020
na 2020 1920 tozonga na 1920 na 1920 fumukimanga zoya alinga tele mapona kubiki sa bayindo nde bongo na mboka moko na zo bosa na meza na mingi na Amerika kuna nde Vierge Marie abimela ki bana moko mibale na mboka wana pona kuyebisa bango baki ne kuyebisa batata na bango batika bayindo libre parce que ngonga na bango ekoki mouvement et salamaki na émission tokoya na oyé la bino mikanda yango mouvement na oyé salamaka na 1920 ya on pe uti ko salama na ndeko oyo corona corona e uti na couronne couronne ezali pouvoir bokonzi bokonzi ya bayindo ezali koya bokonzi ya fumuki mango ezoya nde bongo ebandeli na ko beta mindele pone ya ko kokisama na 2021 de 2021 ezali année ya kobanda musala ya fumuki mango donc musala siko fumuki mango oya yela nde ngi banda na kata mabele ya Congo pe ko epanzana na Afrique mobimba. Alors, bozo promettre biso nini la démarche na mokili ena nous na elle spirituelle mokili ko ninga na makasi na 2021 ndenge pe ninga ni na 2020 na 2021 ozala pi pire ne sika oyo mundele ya komona pe la bozo ba mundele ko bime pa ya bayindo banso nde bayindo siko ba kozonga na fumuki mango atake vuluzi ya bayindo donc to koti siko na ile kwango na 2021 tito ko koma na 2030 nde bande ko balandi ba komona musala fumuki mango ndenge yango ko mona na epai na biso na religion africaine tout ça qu'on s'est préparé pour un événement yango. Merci beaucoup Ngunza Manoka. Alors to comme na suka masolo na biso ezalaki penda elengi ya mingi bande ko boako senga ete to kata yango te mais suki to kata yango parce que télévision ezangonga hein télévision ezangonga alors biso to za ko respecter bino na ndenge boako tala biso bandeli kino suka. Elenge masolo ngo ya tata kimbango ezala kande bebo e kitoko yo wapi ngonza manoka lelo to bana ko parler sur ba mo relation entre biso to zali na yango to moni pe ba fe o tali si biso malgré to kotina na mozindo te ya mfumu kimbango pona ko libérer ba le ba koko na biso ba kangama a partir ya ba mindele kuna ba ye awa mbala moko le 4 août événement nango et salemi direct exhumation ya tata kimbango nini ela ki biso to komona ete na 1960 exhumation ya papa kimbango to zimbala moko indépendance est-ce que tozana ba doute quelque part to tozana ba doute te to garder culture na biso ndenge nini ba koko na biso ba vivwa ki to tala ndenge nini ya bozongi nzoto ya tata kimbango ba resulta na ngweza lakini alors est-ce que simbi to simbite ngunza manoka message na ya suka pour être aussi lisi na biso deja matondo nde ko makesa et pe si biso pasi pour être zangonga temu singela ki batu il fallait conscience batu ko la muka parce que tangu bozolo tangu tozo tala ngonga isika ba koko bazali pesi bango pe pasi parce que ba koko bazali na posa ko sunga ba africain ba congolais okay misiko ba congolais ti bazo kenya na ba cimetière bazo ibate nini zo leka si ba cimetière ba tika ngo salité pe singa pasi makasi na bamboka bande ko bazola na bamboka ezalaki mutakufi si mangonga abani ko monana sango boko yebisa sango sango kayo lobakete il faut to kangai bakenda ba chaîne na kata cimetière bakangi ba chaîne ba tie bitabe mutu wana moya mona na sou ezate a pas njoka mutu wana tia banaye koya zalaki na message fallait pesa bino na kata libota mais bino boko ko trahir ye pa ya sango ba sango ba nyoko libiso de bake bakangi li susu parce que sango remaka ki ke mutu se ka kimi prison spirituelle ba taki yanga ki ko kangai sou physiquement bakanga ka biso physiquement de to kenda rape spirituellement même biso ba yindo tango kaka roi zingankou andimia fuka malibusa mundele to koti na prison physique pe spirituelle bo nini ko bika pe spirituel e ko ya soki physique e bigiki bo kenda ka cimetière to ko solana tata ba kesa na makesa nikole kona na ko expliquer na ko tinda bino bo kendaka bande ko na ngai bo lobaka o nyoso bozana ngo posa ba kokoso nyoso bozana yango boki ne pa ya tata na yo ke ne pa ya koko na yo kufa ke ne pa ya leki na yo ke ne pa ya mwana na yo loba cimetière za kisite cimetière za kindokite nikole ko ya na ko expliquer bino ke cimetière za li porte d'entrée ya monde spirituel doki so ko zana poso luka ndeko na yo ya mwana na kate ke ne na cimetière belela ba koko ndeko wana ko ya na ndoto epai na yo akozwa yo te ba yaka na bandoto
bayaka na bandoto ngai mona za temo kile parce que bandite o ngana tetaka koko na ngamuta yaka opesa ngana bandoto matondo matondo do yangwala kana lo bado koko na ngai air vivaka ngana salakati bando komoko bakinda ko sala bencatation o mona pe ayi pe na resultat na outi na cimetière sur les simbi kende bo sala bo sala bo sala bo mais na biso oyo token kindo ke vandi kuna c'est-à-dire Voilà, merci Nayo Mounza Manoka. Alors, émission et Koya Tokoso la sur la science au Kilti Oyo et la Biso Awa. Ba Pesi Biso Belengia Kokende Kuna. Mekasi, Babibino, Bokende Kuna te. Oko Mono Kenokotu, Babandeko, Babalingaka. Toko explique Bangope. Voilà. Denge Nini Kokende na cimetière. Tu peux expliquer bien. Nandé moi ma bête, ponga maman na banga. Wana yo comment me mabiso ko tenini. Té. Té ba cimetière wala ya la mystique munza. Yo mo ko. Bango bango bazana ba témoignage belin de koma kesa. Ba o ba olanda biso bazana ba témoignage belin na lala na lota koko na biso alobi na biso be salami na lali na zai ko bela nyoka nka koko na biso bi simba bo salami na. Bazana ba témoignage belin yo ko lobela bango té bazana ba témoignage belin sika bazali. Okomona kaka ba msuba o réagir na émission oyo. Matondo. Merci na yo Mounza Manoka. Alors, to comme na suka masolo na biso, to mona ka ete, mfumu kimbango aya kati na biso awa, balobi ete, to kenda ka be, na kor na ye, tozo aba, mangamnyon sotu. Parce que, Mounza ou total se ete, base zalinde ye, kor na ye, zana ba réponse nyon sotu. Suko yo, yo, okomi na osoki nani, ba biso kende kuna obangi. Eh! Ata yo moko vraiment. Ozo banga. Pourquoi? Ba mindele ba yeli biso mambo bele po bakata biso banzela wana. Est-ce que to oso sola? To loba ki ete Congo kimbang e ko bimisa nde ba ve. Ndeko makesa il faut ko ye ba pe tana ba kor na biso mi susu e tana Vatican. Eh, si on to pona ba yini. Ba union soto ba koti sa Congo, ba kota Afrique. Kota biso na boloko ya molimo vraiment na kombo ya tata kimbang to ko bima. Wazana kundima na ya ye babi yake. Vala mize simoki mbangu yango wana. Pona koyeba authenticity na yo. Construction ezali. Tokoyeba makamunini oyo. Ekobima kuna. To construye yango kaka na motema malamu. Oyo tozali na yango nga yabinu ndeko. Jansi makesa za kibu na presentation mkulomalelo. Nazwa kini sungi bongo ya ndeko Jonathan Kulungwa. Merci aussi na invité na ngaya mokolo mwalelo Mounza Manoka na sije kitoko oyo o fungoleli na biso vraiment pona koyeba importance to ba valeur ya babiloko na biso tozana ngona mokili eza vraiment important makasi to tia ngona motema to sela ngona ndenga mabete soki yo zo sela ngona ndenga mabe ozandenga moko na bandeko oyo bagenda ka kukanga ba koko na biso milimo wana na ndenga mabe mais soko za kosela ngona ndenga malamu yeba bia ke solution na ngo pe Mangomba o boela biso awa. Te bokata bale wana papa to boi makambo wana. Tokate ya hotel service pe kilti olingi na pe. Te siko olingi ni na biso. Ya oso la bien na biso. Akokata ngote pe te logaza na ngweza ya koko na ye. So linga kata lia lumana ye logaza na. Vraiment, matoni mingi Mounza Manoka, merci na bino nyo sotu na Afrique, Europe, Amérique, Asie, pe na Océanie. Bandeko nyo sotu bo sepeli na sije oyo. Bozanga te ya kokomela biso ba commentaire na bino eza vraiment important na biso soki omoni place moko ya kobongisa komela biso ba suggestion na bino tozana yango besoin ba union soto balinga ka miso le savoir loko le lamba to continuer ka bongo pote ba kokakulula biso na masolo oyo to uti kosolo la awa maître Leon David de motema mama Sylvie Saki ya papa Edizo Landonga na mama Jilite Diakese ba mbote na bino ya mingi mama Christiane Barboza vraiment ba mama mwini somna ba mama Virginie kuna ba mama Micheline Katembo ba mama Marceline Bozali tellement ebelé ba papa Damien ba papa Barose kuna na Angleterre vraiment ba mbote na yo ya mingi tikete to kumisa emo kosa divinité tetangi mon kyangani mopemisi grand boussole
oyo aina moto ye abomaka yango aina makelele ya kitisaka yango soki la iso ayete tokozaka kana biso na bino babiete ba woy bakozonga yo mutozwa kilipa moweyo tsaka na poche joane ozala mbangala mwana mwana benda na yebela eroyo tchao tomona libongo à la prochaine.